Bate lobi bobimela ki biso na mbala kaka kibonga ki te ezala bongo ko ete ko ezali ndako ya bana nyonso ya kwango kwilu mai ndombe Congo central pe Angola to vani na sa nzete musanda de tinda kwango mboka to ndaku ya bakulu esika tokutana kana bakulu esika bavanda lobi lokola boyaki na mbala kaka pe na molili solo bino moko bolobaki yango masolo na bino esilaki te to masolo na biso toyebaki te koya na bino kasi lebe totombeli bino boyei malamu tokolika ete esika tosukelaki esika tokobandelaki noposala bino ekosila tokoyeba kotikala mpe bokoyeba kozonga na kimia mpe tozela bongo boyei ya ntina monene ya mokonzi motambwisi na kutime oyo asimbami na nguya ya balongo bakulu mpe bakoko na biso ete aya kotelemisa pouvoir oyo bafinika na bato ya mitema mabe po ete kongo etelema. Mituna na yo mais ces journalistes toza kozela merci na balandi nyonso bazali kolanda biso lolenge kaka lobi bomonaki tokobaki lolenge nini biso tozalaki akeyi sur terrain na mokonzi ya mboka epesemela mutu nyonso te opportunité oyo biso tozwi ya kozonga lisusu na source po tolobaki ete kolobela kaka kwangu na kati ya kisasa sans toute fois koya epa mokonzi ya kwangu sans toute fois kokita na kati ya kwangu nde tozoboya yango lelo tokokoba esika oyo wapi biso tosukaki lobi omoni ke changement ya plateau changement ya environnement mpe changement ya éclairage donc ezali oyo elandaki lobi ndenge mokonzi ayebisaki biso ke tokende topema tokendaki topemaki tolalaki tolamuki lisusu mpe tobandelaki mpo na nini mpo ete lobi toyaki kokuta mokonzi esi alataki esengaki ete lelo tomona esika oyo wapi mokonzi alataka mokonzi alataka lolenge nini mokonzi aza lokola biso nyonso te aliaka ndenge nini yango lelo tokokontinue masolo esika owapi tosukaki toexplikaki bino déjà nani azali kiamvu toexplikaki bino ndenge nini ebanda mais eza na motuna moko tobosanaki kotuna masolo ya bokiamvu esika oyo wapi ebandela yango wana motuna na biso ya moto kobanda le grand chef coutumier kiamvu kibalabala yango wana kombo ingeta yango wana tozingi toyeba balabala mutebakati kiamvu ibalabala mutebakati nde kombo na ye motuna na biso masolo ya bokiamvu premier kiamvu oyo azwaka pouvoir ya bokiamvu ezali nani mpo bato oyo bazali kolanda bayeba tokosuka kaka na oyo ya liboso ingeta ingeta moniputu kasomo kombo na ye kiamvu ya liboso bokangi bato donc toyesaka bino ntango bozolanda émission oyo les enquêtes de kwango presse mpo ke oyeba coutume mpo ke oyeba kwango mpo ozala mayele zalaka na bik zalaka na kaye mpo okomaka makambo eleka kaka po esika mosusu te babetaka lisolo ya kwango soki awa te bao nyonso ozomonana eza nango bakopi kole me topesi bango mpe mosala malamu bino bato boye kolanda bino bato bozoyoka makambo oyo mokonzi azali koloba oyo ayebike aye na enregistrere mpo akende kopesa esika oyo wapi atindaki lobi ntango tozongaki toyokaki suite topesi yo mpe mosala malamu toswete yo mosala malamu eza malamu mpo na piblisité na biso eza mpe malamu mpona piblisité ya chef na biso ayebana mpe epai ya bavoisin le grand chef tomoni bulu yeke koti lolenge nini lobi ozalaki kokontinue lisolo yango bulu yeke lelo ekoti na bokiamvu bulu yeke koti na kati ya bokonzi na biso lolenge nini
tokoki kozwa solution pe bulu yeke yango ebandaki ndenge nini bowelaki nini bino bana bulu yeke ezali na yango kasi solution ezali pete solution ezali kouta na bososoli ya koyeba ndimbola ya siki siki ya likambo ndenge yali tango mokonzi nyonso kiambu asengeli kokufaka akotikaka dauphin kiambu kumbu atikaki dauphin kiambu kibalabala kiambu kibalabala tango akufi atikaki ba dauphin mibale kiambu kibalabala ya tata na ngai atikaki ba dauphin mibale ezalaki te tango kumbu akufi babenga babana kiambu baya kusala vote election babenga bakaka baya kusala vote ezalaki bongo te parce que kiambu baformaka ye baentrenaka ye barodaka ye coutumièrement pendant des années ezali eloko ya mokolo moko te mpo eza kosenga barite na bacérémonie ebele pour que pouvoir ekemba ekuba elenda ekola esinda kati na nzoto ya moto asengeli koyangela nsima ya liwa ya mokonzi waza na pouvoir mona nde bongo kumbu atikaki testament kibalabala ayangela tembe ezalaki te lokola eyebanaki bongo mopesi na pouvoir wana lolenge bino bolobaka na bonzambe na bino ete jean baptiste atelemisi yesu eza munima zemba munima zemba le gardien ya ba insigne oyo avandaka na mayamba na ndako ya funérailles na liwa ya kiambu azwaki ba insigne apesi pouvoir epai ya kiambu ibala bala na liwa na ye liboso ya kufa azalaki kopreparer deux dauphins utaki kolobela yango lobi ezalaki nde na bomoto ya papa ibula wolowo ya libota ya mbulu pe lubaku na libota ya swakabeya libaku mabeya iko salema na liwa ya ibula wolowo sima ya liwa ya kiambu kibalabala etikalaki mbuta lubaku leta aza kokosa bozela 40 jours bozela 40 jours nzoka basi bazwi bapesaki arrete epa mbuta ilana oyoki esika bulu yeke eko elingi koloba leta asalaki mosala na ye te anjambaki apesi diplôme d'état epai na moto asali examen d'état te nde yango unique dauphin oyo ibalabala atikalaki na ye lubaku aza inspecteur principal ya enseignement soki secondaire e primaire kuna na kenge apesaki ndingisa epai na mazemba alobi ngai na bangi na ngai nakoka kobunda nainana te pesa pouvoir coutume epai ya ibalabala le fils nde ngai nde koyangela oyo ngai naza koyangela elingi koloba leta finikaki alingaki kofinika pouvoir oyo mbuta moto akomaki kiambu ya rete ezalaka te panzu azalaka na rete te kabamba azalaka na rete te ye nde koko na ngai ya bota tata premier chef de secteur chefferie ya kasongolunda na 1939 azwaka arrete te panzu arrete te kumbu arrete te ibalabala ayaki kozwa arrete tata na ngai na mindondo kaka ya mbuta inana nsima nde esika bokonzi ebebelaki ye mpe yaya na biso mbuta inana bakulu basengaki ye moto soki akei bakopesaka ye lisusu to esengaki sikoyo leta lokola azwi mwango lelo aya sikoyo kotelemisa ngai kotelemisa na nini apesa ngai nde secteur parce que bipai biso kati na mokili na congo belge ayebaka ete bakonzi baye apesaki secteur babengaka yango cheferi secteur cheferi c'est-à-dire que d'abord oza investi coutumièrement après bapesi yo secteur tozelaki yango buru yeke eye bapolitisien babeleli bana kiambu boya bakandida bavote bi bakandida donc eloko wana ti lelo eza kotrouble boki bakandida ya deputation bakandida ya bukiambu na ndenge nini kiambu nde batikaka ye na kiambu oyo akufi awa ekomi boye ndenge nini bicéphalisme sikoko kobotama soki bongo toluka bafundu or bakandida bayaka kopesa bafundu epai na kiambu bo bazwa pouvoir biso soki bongo tozwa fundu topesa ministre ayalika bi biso or ezali mosala ya ministre ngani ministre aya nde kotelemisa chef de secteur chefferie kiambu aza deja na pouvoirazali nde ngai oyo maloba papa aloba atikela dauphin na ye lubaku azongisa yango batelemisanga ngai
banzundu yango oyo bakazekele yango o oyo me boye ba eloko moko na Chine basala ka biloko eza na ville moko babenga ka ngwanzu esika basala ka biloko ya luku ya bricolage pona yango banzundu mususu bokende komona ngo bisika bikeseni pamba te bana tiamu bakomi mitema mabe bokende kuta ba fabriquer bagaze bakazekele oyo ya bango mais na minute oyo nzundu oyo ya biso oyo evandi awa esengeli toza toyeba eza na moto to eza mali mali etokisa mayi ya mali ya mali ndenge tovandi a awa kapita saliwa umela umela Bakulu ya solo makelele Yambura malokasi basali biloko ya piraterie ya ngwanzu basali biloko mususu oyo bino bakulu botikate eza na malili Solo oyo biso tozana ngo yango ya original ya pouvoir euta na kola euta na tuna oyo muni kutu basongo alaka ni atali ko pesa kapita na ngati yango na mai totala mai wane ko sala ni nini soki e ko toka te elimboli ke zali ya mali ya mali zali ngwa ngwanzu zali ya loku ya lokuta mai toki elinko lo bezana mo na original Ezali solo tokotia misibu na munoko ya mboka na kiyaka bakulwa kedika muni putuka songwa kuna kolo watuka kuna lunda kwa kutuka bima biabia kedika kabiaku biabia kedika mamba matoke bima biabi kioshi bia na kedika biatoki uhuna lelua bana bakiambwa bela bahandi di bama palandanda bahari di nzundu zawu bele zingi misinga miawu uhuna luningi sanga mipungu bapfumo uhuna keleka muni putuka songwa kangala senga mkulu ya kabamba ibalabala akumbwa panzu lutalani bunaka luteremisa kaluteremisa kyamvu kabamba lutala bunaka luteremisa panzu kangaye kukateremisa wokala kedika swa ikomba lelu bana bakubeka tuyenguna hatu benulu yali betutukutu tukashiri bambwa betutu yali benulu kutumuni bambwa betukatu tufwana toyala kedika kabamba panzu samwana kumwaja waya kange kuwa mlobula wa mbeka ifumwa lelwa kumbu kange kuwa mtelemisa kahaku kakala ya mbanzu mbundwa bangu di luya mbula malogo chini shikulu ta honda bise haba kulwa luterimisa njundwa ze toka mamba mabila matoka kerika iza njundu zene mbawi nenga kondibe mwona na njundu zene kiosha swanga tu swanga kerika atalala uhuna buwa ukerika toka kwa kutoka kutoka kwa kutoka kwa Ozolanda Ezo sala nini Kasi Biso tolo baka Ebanda kutoka kaka Likambu ya kubanga Paske Uyebi sepa fasila Bandi
TV zali radio te ezali montage te zali ko filmer ti na ba téléphone ba image brit oya rocha te mbe ba numéro yango yo oya sa fichier liboso ba itando ike na bino bo benga biso po ete boya ko mona lo lengeni ni vidéo zali ko tourner lo lengeni ni mission en live zali ko sala yango lo lengeni ni ba konzi ba boya ki ko fanda ba telemaki na mipungu na bango pona ko ningisa yango lo lengeni ni mai ya malili zali ko toka na moto ya ba biloko yo moni ba che je crois bande ko balandi boko mona lo lengeni moto physique bo ezate biloko bo zali ko mona mi balé likolande zali ko benga ba nzundu yango nde zali ko tokisa mai mayo zali pe zali ko bimisa milinga likambo ya ko kamwa grand chef ingeta oye zali kintokite ya solo ozali na elonga ya kotuna bongo ezali kintokite ezali nguya ya bakoko bakolo kufwa oyo sitika tokoko oyo baset bae connaissance oyo biso tozali na yango mpona biloko oyo mwaye oye bango eza inconvénient te mpona biso babalangisisango tozali awa mpe bato bazali komona ndenge ezali kotoka tomoni ezali kobimisa milinga ezali kutu lipamboli ya komona kotoko ya bamakambo oyo pamba te eza kopesa lusapu munu to luvuvango. Merci banani nyonso bazali kolanda biso yango mpe eza kolakisa ete pouvoir to bokonzi ezali epanabiso yango nde ezali kolakisa ke pouvoir to bokonzi ezali na ngambo oyo wana ezali liloba ya mokonzi po interprete yango te ngai nalobi eloko te. Pona kokoba émission na biso mokonzi tomoni oyo yo epelisi totambolaki malheureusement ezalaki motuna oyo totunaki te babisika oyo wapi tozalaki mais awa tomoni lolenge nini mai ezali kotoka ekomi kutu kobungisanga na bakestion ya kotuna mais makasi na makasi ya bomoboali na komeka kotuna tomoni